Bandeko balandi, ndeka toyebisaka bino, Ginel TV News TV elakisaka bino mpena makambo na source. Vraiment, biso mo tokiti awa sur le terrain, toza mpena awa na quartier 8, na Njili quartier 8. Donc toyei kotuna bapoint de vue, ndenge nini fête ezoleka awa na quartier 8, ndenge nini makambo ezolekela. Est-ce fête yango eza bien to eza mabe? Est-ce na bane nyonso, bafête nyonso eya, est-ce fête ya tour eza bolamu to eza ndenge nini? Eza ndenge nini? Totambwisa micro, tosolola, toyeba ndenge nini makambo yango ezokendele vraiment awa na kati na quartier 8 na Njili, ndenge ezalaka vraiment, nde ezalaka. Naomona petit na nga mo azoleka, aoleka vraiment awa. Topose mwa baquestion nde makambo ezolekela. Masa, yaka nano, yaka nano. Masa, masa, yaka nano. Masa, yaka nano. Masa, ndeni santé? Calme, calme. Ah ah, towana quartier nini? Quartier 8. Quartier 8. Mabele bajamaïcain ekoma Jamaïque boye nyonso, to bakuluna kaka baleki ebele ve tosala. Na quartier 8 Njili? Oui. Ah, tokomi sur le terrain na quartier 8 Njili awa, esika mabele na biso, esika tobotamela. Mais towana besoin toyeba makambo ezokendeni awa, bafête ezokendeni awa na quartier 8 awa. Ah, koto mabe ezali o mabe lotiliki na eza te, mabe alea tofete ndeni koto tala lokwa mboka boye tako totolwa malonga te na biso tokeya mabe ezali kave mbongo mpe eza te, bayike bakabu tosani de fête ya mabe mpo na biso. Ah, fête eza mabe mpo na biso. Donc babi bayike, donc baofete kaka boye, courant eza te, lutilike eza te, makambo eza te. Siko conseil nini to iloba nini okoloba? Ah, venga so mina mpe conseil na afinga Faci pamba yo momona teke mboka ndabwe, mboka etambola bien te, makambo kutu esimba te, ta baya basisi bantikima babulu eza te. Nayebi te so tokende bagabon eza mpe nga moko toteka na biso mboka yango to ndeni mwa mwa azwa 100 franc na ye to ndeni nayeba te, mpo mpena bonane oyo toyebaka bonane ya ba 2008 9 nayebi te. Tabonisa biso kaka Kabila na biso to ndenge nini, mpo tocomprendre mpe te so tofete ndeni. Bonisa biso Chine Rambo Faci nda bo afete bia bande abia bamabende na bapoche bambongo eza mbunjima ya afete na bandeko na ye alia bambwa kuna. Biso toa awa ye momo akandeka bayike baokemba vio moko oyebi tolobani. Donc toloba nini? Biso moko toyebi. Donc toza na quartier 8 wana, eza ambiance ya quartier 8. Masa, sikoyo fête eza ndeni? Fête pena, fête pena ndenge omonela yango pena, toza base mpona fête ndenge ozomonela yango. Est-ce fête yango pena, est-ce eza fête ezali to eza te? Est-ce fête yango ezokende ndenge nini nano? Fête mpenza mwa bonani mpenza toyebaka na kala yalaka bo bonani eza ta nayebi te so nayebi ya maîtresse lelo toa le 32 te, bareporter, bafonctionnaire, bapere baso mabende te mpo mbongo ya te. Tofete ndenge nini? Bapere baolela bampia, basupporter baga. Sikoyo tofete ndeni na ndako nde balai matembele? Nayebi te levame balai matembele na ndako na intention nani, tocomprendre te. Balai matembele na 500 so ta baleki ebele, tolia nde nayeba te. Soki mpe Faci yango ayeba bokonzi azwaki, nayebi te nde napesaki na bokonzi yango, toyeba te. Ngai na vota ku Faci te, na kamwa ma Faci pre nayeba mpe te so tosala nini. Bapiaka munduki ngai mpena mana criminel mpe balingi te. Sikoyo tosuka ndeni ta mabela ese pena ese ta pena commune ya boye tana tana. Caméraman, pas caméraman, va filmer là-bas, va filmer là-bas, va filmer jusqu'à là-haut là-bas, tu vas voir les saletés qui est ici dans les quartiers. Oui, tu quand tu vas voir aussi tout ça, c'est fait les news, hein? Yango wana masa, tosepeli ya trop. Oyo eza site na biso, eza JN Z News. Donc à partir de France wana, Joël Captain, mon vieux Joël Captain à partir de France wana na Marcade vi nanga, na pesi ba mbote. Donc na pesi ba masa nanga nyonso Angola mbote ndeke ezalaka. Donc to pesa masa, masa, masa yaka nano, masa yaka nano, bamasa baobanga, baobanga na bango vraiment. Donc toza awa, eza ambiance vraiment. Toza awa na kati ya quartier 8. Donc quartier 8, makambo oyo, quartier 8 eza mabele esika biso tobotameli, esika biso makambo ezali. Donc yango totala ambiance, ambiance ya quartier na biso ndenge nini ezali, ndenge nini makambo ekendele na quartier na biso, po quartier eza ya biso. Donc jamais tokoteka quartier mpo bato mosusu. Antaki quartier eza ya biso, tokotambusa micro, tokopesela. Tozela ndeka makambo ngo ezali. Ve na ngai, yo oyebi masolo tosolaki. Donc nakomi sikoyo osala da makambo yango ndenge nini oyebisa ngai vraiment. Donc napesi ve na ngai Emani, Emani esika azali. Donc napesi yo bambote trop. Napesi masa na ngai na Turquie, napesi DJ Adida na Turquie mbote. Napesi masa na ngai bakomo pene mobunga, yo oyebika ndenge ezalaka. Masa na ngai na Turquie, Pomba Tigo na Turquie, Shusha Mabele na Turquie, masa na ngai Tosha na Turquie. Napesi na France wana, balobi Poison Chalina na kati ya Markade wana, yo oyebi ri 15, ri 15 na Markade wana, omona Poison Chalina. Oyebisa ngai nalobaka mopepe ya sika, Poison Chalina, mopepe ya sika. Toza vraiment awa, tokotambusa micro, tokopesela, topesa makambo kosiki bota.